TV caprice, des fois tu es dans la série quoi. C'est donc assis comme un soleil à la côte. Les gars, tout le monde va se lever à la côte. Vous abonnez Free TV Caprice, dans la carte à Zurich. Et donc, à ma casse, Fifi la douceur, dans la carte à Bundes. Ma soleil en haut s'abonner. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, dans la carte à Zurich. On a des quatre, s'abonner. Bilo à Mikolo, yo. Free TV Caprice. De Jerison. L'homme colo. Vos s'abonner et belé, et belé, et belé. Tocos. La plus belle parure d'une personne, c'est le silence. Et si ce que vous avez à dire n'est pas plus beau que le silence, alors taisez-vous, observez et prenez-en de la graine. Zambé ya salam, basiki tokoku. Kasoya yopo, te véritable mystère. RM, retour go, maïm. Chéri, on sali sa compétition, y'a ba jeune à quartier. Et les gonnes a idée à cocon que lui monte maïe. Kasi mon côté à l'on a bon, j'étais mon à l'obel à kio. Et zala qui va karma sourdissant, cabalo. Yangone boucha mato yima yonyo soba loba yuzala. Sans focus, Fifi la douceur. Nzoto na yodou, ta ya guitare acoustique. Ba potentiel non ce qui fait de toi la gracieuse. Boss Géry, son photo caprice en Suisse. L'honorable K. Bonjour, bonjour, bonsoir, na bandeko basu bolanda biso. Toza na bino, tolobai tolembate. Bon mata bokita toke na bino ka bongo. Merci na bino bandeko, vraiment tellement bozé belé bolinga la douceur de Bundes. Na pisi bino mbote nde bozo s'abonner. Nzamba lola pambola biso baso bandeko bo continue ko s'abonner, bo like ba vidéo, bo aimer, bo tsaka moi commentaire na se. Et ça la bien makasi vraiment toza na bino ensemble. Merci na bandeko nyoso bo soutenir ka biso vraiment. Eza na ba prière, eza na maloba oto loba kapo, to sala kapo na bino. So e bino te to sala te. Yango tango disposa vraiment ba tan na tala kangabi. E atiko lamba az 8 ans 5 10 minutes o yoki ke la douce alobinini, solamite alobinini bandeko. E sala biso vraiment sengo yango to senga nzamba lola apambola biso na bino vraiment e sengo mingi. Balobi vraiment to senga merci na ba onyo so balinga kala douceur. Na lubaka ke non remercie mes ala malamu pour ba appel na bato tozwaka et ça la biso bien ba encouragement pe na ba conseil et ça la biso bien makasi yango mo eto bosa na bango ezate mo na ba mission et senga bien ko remercier bango to bandi vema to lobi na ye moko Élisée moi sa bala politsai na Bundes azala ka moko Masa politsai na kata Bundes awa. Balobi merci na boss na biso Jerison photo caprice. Merci vraiment na bandeko nyon so bozan na kata mboka Allemagne. Ba mama ya Bundes, ba mama ya kilo, ba mama muziki ya mpiko, ba mama to lingana, ba mama kitunga. Bino nyon so na linga, bino mingi ba mama ba obo benga la douce. En tout cas, Nazana bino de cœur na singi bino merci vraiment merci mingi balobi ya kolinville bambote na na baba onyo so bazana posa kusomba kabelo olingi kabelo vraiment ya original adresse ezaka moko na Brésil contacté balobi Jean Castello na kata Brésil na Rio de Janeiro ba opeso kabelo ya 100% original. Ozwa ya bien ya endite ya chinite me ya Brésil. Boyoka babenga ngo ba brésilienne. Donc e pa Jean Castello na kata Bruxelles et pardon na Rio de Janeiro na Brésil. Ozwa kabelo ya original ndenge la douce azwaka. Ha, ozwi wapi bandeko. Balobi merci na di José Lusala na kata poto mwana poto atongo na Pierre Fitz. Merci na Nene Landu depuis ba Genève. Kota boutique Matsimba olata kitoko na kata Zurich. Balobi merci na ba télé si. Merci na DJ Doulas.
yayo yangwana Hervé Carlos Caballo merci na bina filé ah tozana bango malé malé mbikaka vraiment bandeko na lobana bino awande hé les vrais vrais de Karine Mokonzi awana Free TV Caprice soza zozo kokotate na ebsa bino toujours que soza zozo ça côté mutu rouge zala na mopandi ah toza ba vrai de Karine Mokonzi o lingo lingate to soutenir yende na baketi na ti toza na bango ah ba sale émission to sale émission ba sale analyse to sale analyse toke na bino ka bongo bon vraiment na landa mo émission belé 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 ya ba concert msou ba sale ka na nzela na internet ça ba sale ba analyse na bango bo akize mingi Karine Mokonzi. Mais le lona na ndeko na ngai to betane na lisolo oyo ya Karine Mokonzi na na chouchou na la sulamite vraiment to partager pour to lobela na likambo onine sila te. Bonjour d'abord Sulamis. Bonjour la douceur Boni. Merci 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 mingi Sulamis. Vraiment na sepele. Na batte la moni ba kayou ezo bomé musala batan. De toza ba mwango ya toza na ngoka ndeng to kende na ngome po la Karine Mokonzi na loba biso ba vre ya Karine Mokonzi to tika to kota to rachete l'etat ne bible loba kuto rachete l'etat la biso... tika na la ba vantira yo oza vre vre ya Karine Mokonzi nga na vre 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 ya Karine Mokonzi biso ba vre to boyi ba zozo so ko za vre vre na ena ose beno ben na retour aux écritures. Oye, tobenga ye, tolobai tobenga ye malembe malembe. Aoya, ako simba pe Bible akoteya. Mukolo ezali bomona Karine Mokonzi akoteya o. Mama Charlotte ateya. Ala moza bandoto na ngai. Eza mama bandoto na ngai na lota kake mwa mwaso na yamba Yesu. Posoka yambi Yesu te eza pasi na sena moyo yo. Vraiment. Si, mais au moins, il y a un peu de temps à Yesu, pour Azane Loka Yesu, Azane Toile. Baobun dit cette toile de trop, pourquoi Baobun dit cette toile? Ah, la douce. Ah, Moutouana Bazane Toile à Yesu, yo sera Rosane Toile. Ah, tu es un fan, la coro, tout est à ma soute, tout est à ma carine. La douce. Moutouana Toile, toile ni Yazana, Baobun dit Sango. Moutouana Toile, Azane Toile en Zamba, ok, côté la Nakata, ni Moulu, ya Moutou. Nzambe bon monde en bazo bundisa ye ah la mystique on peut nzambe charge ko oh mais koko koko tu peux sakana na nzambe nzambe tot ko dinda la libulu siko ya mowei et ça là siko nini oh mais siko ya onto tunyo est-ce que zala ka so mona myo ndengo za est-ce que so mona ngo deja banda yo bota machokoli matanga ya batu matanga ya ndeko na biso pe a sona mari misambu hein na otanga komo parce que aza aza mutu munene na mboka oyo akufa nanu ba bembezana na morke akena na morke kutu nanu nani liboso na sote akiko filme ebemba batu iyo na yende kote eloko moko te meme moza chroniqueuse non mais eza monda ngwe tambola bon actualité na internet tambola bon te bon yaza mutu aliboso batu msupe basala sala ngote non la douce oui basala kango bongo te basala ngofo akora famille ezala mbokoti parce que za journaliste eza bien okosala ngo mais ndenge esele ke nga sele ko mais yake ndeki prison yo kaka oti bakangaka ye ka ondeko na bisa kufaka oyo kango te bongo prison wa prison ya mboka ya biso me babimisala yetu wana eza ye bajalu ka bafunda ipo bakanga ye balingaka te azala jour enterrement parce que succès le kaka bamona yeke Karine Mokonzi na kati ya matanga ya pauvre Marie Misam epesa gaz donc bato basala tuka po balongola ye mopanzi bakanga ye asiste te wana eza ye bajalu oyo bayaka pene bazozo bazozo oye Karine opesa na matanga na gaz nini ye mona mutu amo we na bisa zaki deja mutu a gaz siko ye gaz nanga ya opesa kai ba ebo po ani batu bafunda kai kasi batu bafunda ka funda ka ye po po nde ba asistete ba zozo ba kroni fuati msusu ya internet ba zozo wana bango batu bafunda ka non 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 wana kutungana konzi mangote alongwe kuna na mna na morka uu mkola vante mkola terema ye muta di bosa kendi na la kata di bulu so mona aluka na nzambe nenga zana buta tatala ah mla dust aluka na nzambe
Internet, so lingo lingate sulamiti, balobi Karine Mokonzi la baronne, autorité morale, yende. La stika, n'gave ma nani, soit aide Karine, ali misala bisika zali. En tout cas, ma part nae, en tout cas, n'gave ma la sepela la bako, azamoutou, la lingake posa moutou, n'zambasa, mais la bako comportement nae, en tout cas, la sepela la naete. Na sepela la bako comportement naete, parce que to zabatou, moi la moutou mouba très impoli. Libala simbi te po ba jalunde ba twa koti fiti ba lobi libala esimba te mena pire espi e ye mo ba le tigre so ki tigre noir na Karine Mokonzi love ezana ngopo biso to ye bi verite nde libala ne kufeli me to lina ko lobango te verite o biso to ye bi ken piana pa ye biango ken piana loba ki on emission moko boye ba yebi na biso bato ba ke tout autour na epo ba bomalibala wana me to lobi ke atozali oyo ya vrai ya Karine Mokonzi biso to soutenir ye ti na ti ata boboyi biso to soutenir ye to kende na ye ti na ti bomona ke esimba la douce. Je ne disconviens pas à ceux qui vont soutenir et qui n'assouka. Et Simba, ceux qui est Simbi tombé télé ma boko, gloire à Dieu. Ceux qui peuvent Simbi te, yem ta ou yeba, pour n'a koutne na boue, abala bala, c'est comme les gens qui sont déjà impolis. Ils ont engagé dans les logos. Ni ne zo la exo sou la mette que Karine Mokonzi a zale impoli, hein? Ni ne lo balon ki a zale impoli. Karine, elle est en train de se faire. Il y a des gens qui ont déjà fleuve à l'air.
leka kata na osea la makolo. Siko ayemi mwaka mamukilite, nenga zana. Ayemi yango, asa tres empoli, asa mwana mabe. Azonga nanu mutu, so asa eme batuba linga na linga kaye. Mea makamuna ya sala kana sepe la kana comportement na ete. Bongo, ye mwaka ka mutafinga na internet, baze bele na internet wana ba finga. Masala ba kongo te, valorize la rue, valorize la congolaise de loye wala zawapi. Bashangi sharufa bangwana lolo bazat, bayamba yesu, bakima la bangwana mwaka nzambe. Ba mama, nani, oyo, mea ba mer malu lolo bazawapi. Non! Kayepe ngongane ezali ya kubongwa mena minito nde siko batu nde bozo exagere bozui masumu nyo swa mokilibolati si ya ngo kaka oyo nakati internet ya fingate oyo aloba mabeli ya mututena paseke mwandu wana ki kronikezi etambula abongo yako finga muto yo po bacha yo ka ye bazongi sela wana po bacha ye ka wano za sistema kini bato internet ba finga la rabango na bango ba finga na numukolo moko ten internet oyo mwasi moko ya vedeti moko bwe aleki manenge ya sala mwasi jima pata. Non, wala za mama pasteur babi to respecte ba sala nzambe. En plus wera so na za grand frère za frère ne waza papa na ye. Mengamo na likamango lati siko batu sonzo boy. Ye moko mama si de jima pata sa limbi sana ye. Abeta ngo kara. Papa chaka Kongo abeta kara. Batu nyoso karine mokonzi la finga ba kipana bango ngo te ba ignora ngo. Pourquoi kaka batu ya mokili ka ba zozo ebele bele ba okota likamango ba zo lobela kaka yango. Pona ni? Baba jalu. Biso to soutenir yenga to zabi awa biso ba vrai ya mokonzi awa ba vrai ya mokonzi to sunga ye siko na minute conseil nino ko ikopesa ye naza conseil au pia ete aluka conseil nanga itaki aluka yesu oui conseil ezali aluka yesu bongo mona ate na ba live na ekari na sambela wala sala ba fatu ko yo sakana ko sambela Asa ba fantir na wala sa itala tika ko aluba ko aza mutu na linga ka emingi aza ndeko babi loke le kibo limu na sela moi o ezate donc nenga zawana o ngana ko loba leka aluka yesu ayamba yesu masia ayamba yesu amona luboko nzambe na vina e abunga pena na milie 600 ya sala ayo ya luka ka ofana 600 ni ok naona lola n'importe quoi 6 Yangwala kaka, aluka Merci yesu. Merci beaucoup. Merci na yo ki message geleke koma, bana mambre ba oyoka, ebongo ba mama o basunga kakarin mokonzi, o loba nini pona ba mama wana? Ba mama na sikoni na wapesa konse ba mama, ba mama na basunga kakarin mokonzi, bino wabu ba mama. Bozave ba mama, bo ebi pasha ki bo mama pasha ko bota, mama za ka motema mo munene motema mo sungo za ki ya mitema te ngabo sunga karinite. Tango bo sunga e, bo pesa ki ba konsey malamu, bo lo baka neve, ba verite na epo a kompone ta la, nga la kamo anibet mo lo bala franse, la verite blesse, oui, la verite blesse me e sunga ka. Tango bo bo mbele ma bena ya zo sala ko sunga mate, bo ye misa e ma bena e o a salaka, lo lenge a zalaka.
Ce qui est bon, c'est que maman a changé. Mais bon, si elle a été, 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 merci beaucoup, ma maman. La petite bino son bote na kombo na yesu na lingi bino mingi, bino na son mingi, vraiment. Ok, merci, merci la bandeko nyo suburyo kabiso, nzambalola apambo la biso, vraiment c'est ngo mingi ndenge, vraiment to meki ko lobali kambo oyo po ezo tungisa batu vraiment kati na internet. Na ebite mwa ba dedikase sulameti na baeba koyo kabiso. Vraiment, eh, ba dedikase zanga atende katolo, ba vraiment la pesi mbote mingi na nike nzongo lider bio, babi e maboko banke, babi misapi pembe, azalaka ye moko, bami balete, vraiment, na pesi mbote na ngayi, na gouverneur de la ville, babi bisika zali na sangisle, babi zinyansa, wane zapo na ye moko, ba sa zu ate, babi wala za legitima ya sulamite, donc, vraiment, la pessimbo te nangai li susu, na ba mama nyonso ya bundes, iskan si zomi bino, bolanda kabiso, na bemission, vraiment mbote mingi, la pessimbo te mingi, la noko mokwa loba, la biso chaque jour, bile na biso ya tongo. Ah, ye bie mo bisika zale komele deja, ok, merci nengo reponda biso, en tout cas, loko ano loba na biso et ningi sa biso moutou, donc bile na biso ya tongo, ce qui a liete na tongo, azang sanga kimia. Donc il y a des alatons sur la mouki falia. Donc on a passé bambote belé, bisika zali vraiment na pamboli pe. Ba on génion so ezo sunga ezo soutenir. Bon ba tout ba soutenir ngai vraiment zambalola a pambola bango vraiment bolé mbate ko soutenir ngai. Donc na ebiki na Yesu tozokoba. Merci beaucoup tokutai na bemission ya sika tozali soki ya kolobezali tokoloba soki pe ya ko sala ba analyse el to sala po ezaka bongo. Donc tozala po na ko se compléter vraiment tozala bino bobengale bobengaka toso bopesaka ba ide de tozalaka no bosalaka ka bolemba te po to apeka batu. Merci mingi maloba ba mboka yo la douce. Eh, merci na bande konyo sotu nde zalaka nde toloba ka tolobi bon. Il faut analyser ça la peau et la sa conscience à bato et bak sa ba implice et ko beta li sole zali pesa biso to ko beta ndengo pesela pesa biso to ko tali sa bango na bi internet moto na seve na ye soko bombi ko beta baninge za la kelengi ba beta ya yo eh mbua mbua ya solo ah toza bino bongo malembe malembe na ebisa bino kana baiki kindumba pema eh toza bino bongo merci na bayenso balingala de serre de Bundes merci na Emani de Berlin allemand noir na kata parlement na Bundestag balobi merci na Élysée Mwasabala Polizei tout autour et à la vraie sécurité balobi de bavoka makas bantura la douce hein? Eh na lobi bongo mon vie ye wana balobi wana nde vema yonde osimba masolo ango balobi sénateur Paulo Tudil na kata LDA ba mbote na yo kolimvila na kata Luanda mbote na bande konyoso ya Brésil Jean Castello na peso mbote na kata Rio de Janeiro e balobi mbote na Telesi mbote na Lola ami d'enfance ba mbote belé Nene Lando na kata Genève, di José Lusala na kata Perfite, bote na bino nyoso tout, okutani bongo mbala sima. Bye bye.